Bwanga keto yeyeye yaya bwanga pwinguni kwa usari mambo tekifuata lele yayeyaya ayayeyeyaya esiototolwe ayaya. Bonsoir et bienvenue à l'émission Direct Musique qui est présentée par votre humble serviteur Herman. J'ai des invités de marque de l'orchestre Nuance, de Pomba Nuance. Je suis avec le chef du groupe, le chef de l'orchestre, Raïs Makengo. Pourquoi pas Jonathan Likompa donc. Jonas Likompa, en fait c'est ça quoi. Babi Mouto Masimbi Masolo. Raïs Makengo, tozanaya. Bonsoir Raïs Makengo. Ouais, bonsoir, bonsoir. Herman. Ouais, bonsoir. Jonas, bonsoir. Ouais, bonsoir, bonsoir, na yo pepa. Vraiment, tokeno makasi makasi vraiment avec le chef du groupe, hein. Oyo mpena yango nde makambo mikolo bazoloba. Raïs Makengo, boni ndeni mouvement? Ouais, mouvement eza se comporter dans le bien, dans le calme. Nde omoni biso donc c'est que nyonso eza vraiment bien quoi. Boni Angola, bavoyage elekaki ndeni? Voyage Angola goût, voyage Angola goût. Allez, ezalaki bien, prestation tout ezalaki normal, musique au point. Bato mpo balingaka baplan mpe ezalaki tous les deux concerts vraiment ezalaki vraiment ok, nyonso epesaki mpena positif. Tobetaki na Junior, premier concert ezalaka le 18 na Junior, deuxième concert ezalaki na piscine Alvalade, eleki vraiment bien, baplan, musique mpe ezalaki au point, donc tozongai mpe kitoko nde tokendaki, ndenge mpe tozongelaki dans bien quoi. Sali mutu takimaki. Bon, na qualité ya musique oyo biso obetaka na ndenge tolingaka mpe kope yango na bato oyo nayebi, parce que nayebi vraiment orchestre ndenge se comportaka, motu mpo akima nandimi na nga te, nandimi te, donc napensaka nango te, namonaka mpena elongi mo ekokima wana nde toba motu mosusu apesaka déjà tendance mo boye ya okima, mais na ndenge nayebeli orchestre na biso na bato nyonso nayebi, moto wana tendance wana okima azalaka te. Puis tokendaki, tozongaki dans le bien, dans le calme, donc biso tout tozongi. Alors toye na ngambu ya Jonas Likompa, boni? Pepele vomoki. Nde nini voyage eleki ndeni? Voyage eleki kitoko makasi, talaka Pomba Nuance. Jonas anyati mabele Angola. Suka kosakana te, donc Angola tombe. Donc sadi make Pomba Nuance asali.